Azala normal, c'est tout, hein. Oza sûr que gouvernement eza na mbongo te, yango yo préfère osala mpona bandeko na biso bazala protégé na confinement? Bon, naza si gouvernement azali na mbongo te. So aye na mbongo, tokomona bapays mosusu ya mipanzi mipanzi, banzinganzinga bazopesa bacache-nez, bazopesa bato. Gouvernement aza na mbongo te. So balingi baaider nga, so balingi baaider nga, bango baaider nga. Me nga nasengi na nga bango te. Soki bango bakolinga, baye nango. Nasengi na nga bango te. Ya teke kinganda ye songola ye te. Soki bakolinga, baye baaider na bango nga, c'est tout, hein. Ye Fati, papa alobaki le peuple d'abord eh. Kasi confinement eza nano nini? Eh. Oyebi no signification ya confinement te? Nayebi nanga te. Ama yo oyebi ke eza mpona komibatela, sikoyo oyeba soki signification ya confinement te ndeni? Ngai nayebi tozala confine quoi, tozala na donc tomibatela. Na mpona yo confinement eza komibatela? Eba quarantaine kasi nde balobi bozala quarantaine. Quarantaine eza nini? Tozala mosika. Mpona kozala quarantaine, mpona mosika. Ok, ça va. Oza Bonjour maman. Bonjour. Comment on nani? Comment on maman Joséphine Mabiche. Ok, merci maman Joséphine. Ah, t'en as commis la kodia wapi? Lemba. Ok, tomoni olati ba cache-nez boye. Cache-nez olati, bourgmestre moto apesi yo to olati kaka mpo bapesi ndingisa epa mokonzi ya mboka, bato nyonso bazala na cache-nez mpona koprotéger, kose protéger contre maladie ya coronavirus? En tout cas, vraiment nayebi kutu na surpris ya nayebi aleki na ngai nakuta ya osala banini yango po alobi azokaba na ye. Nakofanda kani, nafandaki, namoni oyo asalaki déjà. So moto akoti kaka, azwi, akei, azoloba eloko moko te. Donc azosunga ne peuple. Bagouverneur banani, moto moko te asalaki geste ya koloba apesa bato eloko, eloko te. Bazoba kaka tobomba bazolo yango mpona bamopepe ya soi, mais bapesaki biso eloko moko te. Mais oyo oleki na ngai asali ya pamba ya eloko te, topesa eloko moko te. Acontribue, donc acontribue mpona makambo oyo na nini na ye moko privé. Yango vraiment esali ngai esengo mingi. Soki moyen ezali, en tout cas nde motu bakosunga ye, Batindele batisi banini mpo aide peuple, mpo azosala ya pamba ya eloko te. Azosala ya pamba, apesa mbongo te. Azalaki kosala, mekaki koteka, mais ezosimba te. Oyo oloba motu 2500, moto aza nango te. 500 aza nango tale, abandi kopesa nde bato. Mpona yo, osepeli mingi na ndenge ndeko na mobali asali bacache-nez, azopesa ofele. Normalement efalaki gouvernement nde epesa bino. Efalaki gouvernement nde epesa biso. Na tozotala mboka mosusu ya gouvernement nde epesa bato, Bango nde bangaki baaider biso, mais ye akoma aider peuple simple mutu, So moyen. Message nini opesa bakonzi ya mboka nde bawana sikoyo par rapport ya un individu atongaka mpe apréféré koaider bandeko na biso bacongolais mpona bacache-nez? Message nakopesa kaka, en tout cas moyen, soki en tout cas basunga ye, soki bapesi ye batisi wana, en tout cas ekoaider mpe peuple makasi. Bapesa ye batisi mpo esunga, asunga peuple. Ok, merci. Bonjour. Komona nga Luti Ndongala. Ok, merci mama Luti Ndongala. Tomoni na bacache-nez boye. Cache-nez yango olati mpona baconfinement ya Kini to ndeni? Tosala ndeni, fo tolata kaka te mpona baconfinement ya Kini, ya monde entier. Gouvernement bandeki biso na sukola maboko ndenge ezali. Tosukoli bamaboko, sukola sukola. Sikoyo tokoti etape ya cache-nez. Sikoyo naza surprise, namoni ke awa ndeko na biso azotonga na ye, alamuki na ye kaka banda lobi, abandi otongani kaka bacache-nez ofe. Aza tailleur na atelier na ye, ye moko andimi asala badon. Abanda lobi azosalaka mosala kaka ya kotonga bacache-nez, akabelana na bango. Mutu nyonso okota, ozwi na ocache-nez ofele. Po bourgmestre te, bourgmestre aye kaka asaleli biso kaka eloko nini, pompage ya banini oyo bakisi adésinfecte Lemba. Mais tomoni kaka Lemba désinfecte super, ekoti tekele boye Ruzizi, mais bato oyo ya kati kuna kati kati babénéficie na désinfectant te. Toyebi te eza nini. Nga utu kaka milinga wana epe nga grippe nde naza, nalali nanga te banda dimanche wana. Esali nga grippe, naobanga okende na hôpital, baokanga nga naa na corona. Naopema bien te. Donc ka nde na milinga wana ezwi nga, naopema bien te. Bongo soki eza kisi nge ese epesi nga susu grippe su ndeni? Ça reste à vérifier. Sikoyo mwana ke hôpital eza te, mpo soki okeka hôpital bakangi yo na corona, grippe, kosimba zolo, kosimba miso, kokosola, bakokanga na corona. Malamu na traite na ndako. Sikoyo par rapport ya ba confinement oyo nde bovandi na ndako par mwa mikolo ebele boye, eza yango bien to eza mabe? E, oza bien ndenge nini? Makambo nini ozoloba? E, Kongo mo oyebi, toliaka par jour, tovivaka par jour. Tosali déjà un mois ngo te, un mois na kati ya nini, ya ndako. Donc nayebi te, Nzambe kaka lokola aza na ye kaka likolo na nyonso, Nzambe kaka tomwa mpe loko oza te. Nayoki suke babakisi yango lisusu soki ntina, mai Nzambe kaka, mpo moyen to ata olobi mibeko euti likolo ekiti na se, tosani tofandi kaka, tozotosa. Batinda nde batisi moto akosoutenir nde eza ye, mpo oyo azalaki nango stock na ye akatikati, rien que asala bacache-nez oyo. Yango moni ezosunga biso awa, bato nyonso baoyo ozofele na place mosusu bazotekatekaateka kutu ya mabe, me ye azosala, baozofele. Moto akosunga nde ye wana, bourgmestre biso. So azwi message oyo na osepela mingi, so aye kosoutenir ye ata na batisi, rien que asala na ye ofele, akabela bato, ezala bien makasi. Sinon te, babika bacache-nez, badistribue yango te ofele te. Na pharmacie eza 2000 fois, 3000 fois usage unique. Sikoyo nana osomba na 3000 francs, esimba te. Malamu kutu asalela biso bénévolat oyo asali oyo. Yango moni tobiki biso nyonso, banda alobi abandi otonga yango kaka. Bonjour yaya. Bonjour. Boni? Naza bien. Kombo nani? Kombo nanga Crido. Ah, toza na commune nini? Toza na commune na Lemba Super. Wana commune ya Lemba Super. OK. Tomoni na ba cache-nez boye. Cache-nez yango bakaboya bino kaka epa bourgmestre Lemba to bino mo bosala ndenge na bino? Te, biso moko tosala na ndenge na biso ya ofele. Wana ngo asala bino ya ofele bongo? Pa Wilson, papa na biso, papa malamu, ye moto asaleli biso. Ye moto asaleli bino. Sikoyo bino bolingaki mingimingi bozwa mpa na ye to bolingaki gouvernement nde epesa bino? Tolingaki gouvernement ye mo apesa biso, mpo boye eza nango mpe bien te. Ya gouvernement apesa biso oyo ya kisi, oyo boye ezaka mpona poussière. OK, ya gouvernement fa apesa bino eza na kati ya kisi, oyo mpe boye eza poussière. Mais bato nyonso bapréféré balata, basengi bato balata mingi ya liputa ke ya poussière wana, banda olata yango, banda kochange change ya nyonso. Mpo mbongo ya kosomba ya kisi eza te, yango topréféré tosala na biso ata ya maputa. OK, est ce que par rapport ya confinement oyo nde biso nde tozokende déjà quelques mois oyo, mpona yo olobi nini mpona confinement? Bon, eza nango bien mpona komibatela, mais batala mpe social na biso. Mbongo eza te, omona boye bamosusu baza nzala, donc batala biso mpena côté social quoi. Bata côté social. Siko mpona yo kasi, confinement oyo eza nano nini? Oyebi no signification ya confinement te? Nayebi nanga te. Ama yo olobi ke eza mpona komibatela, siko oyeba so signification ya confinement te ndeni? Ngai nayebi tozala confiné quoi, tozala na donc tomibatela. Na mpona yo confinement eza komibatela? Eba quarantaine kasi nde balobi bozala quarantaine. Quarantaine eza nini? Tozala mosika. Mpona kozala quarantaine, mpona mosika. OK, ça va. Oza mpona classe? Otanga wapi? Na Saint Théophile. Na Saint Théophile. Wana classe nini? Na troisième secondaire. Osala option nini? Math physique. OK, merci. Bonjour maman. Kombo nani? Maman Laure. Mama Laure, namoni na bacache boye. Cache oyo ozwi yango kaka na gouvernement nde bakaboli bapesi bino to ndenge nini? Gouvernement epesi biso eloko te. Oyo basaleli biso na lopango, eh? Mpo to se protéger, ofele bapesi biso na lopango. Bino bolingi kaka mingimingi kaka bino bolingi ata na lopango. Il faut gouvernement moto apesa biso yango, parce que na étranger toomona eza gouvernement moto ezopesa bato bacache-nez oyo. Eza te motu moko inconnu moko atongaka abanda odistribuele biso yango. Mais mama, na emoni oyo oza obi oza na rhume, ezodérange. Mama, rhume oyo nazwi yango, bourgmestre Alemba ayaki kodésinfecte dimanche baveni, aye na eloko wana, soki esansi, soki mazout, kaka atia yango na bimi na douche, efrappe nga na zolo. Yango naa na grippe ya makasi bo. OK, ozwi grippe oyo babaki, mais walaki kisi. Sikoyo grippe yango ezwi kaka yo moko? Mama, na bebe na nga moke aza na grippe oyo. Nga mo mama na donc ndako mobimba toza yango. So baye bato ekipe ya riposte, baya baloba nini? Toya na coronavirus, mais toya na coronavirus te, eza désinfectant na bango ya mazout. OK, donc désinfectant wana nde epesi yo? Yango moto epesi nga rhume makasi oyo. Ok, merci. Namoni lokola akanda Naza akanda makasi, makasi mpenza koleka. So yo olingaki kisi oyo bapesa ezala ndenge? Oh, olingi ezala yango te, desinfecte esi ekoma suite ekoma desinfecta banda journée. Eh? Et ekodesinfecte virus, est-ce que eza normal? Eh? Batika ba aventure bazosala boye, et puis eloko mosusu ezo énerve nga makasi, bango bakonzi bavai na ba foyer na bango bazolia bien, biso tozo souffrir na ndenge moko osakana nango te. So par rapport au confinement, nde bayebi bazosola confinement mpona kose protéger, olobi nini? Mama, balobi tolata ba cache-nez po to se protéger. Yango déjà toza nango, batika biso libre, tokende oluka nde tomesala koluka. Ok, donc yo olingi batika ndo batika biso libre, to se protéger déjà na ba cache-nez oyo, batika biso tobima tokende koluka ye po toliesa bana. Tolembi, tolembi ye Fati. Papa alobaki le peuple d'abord eh. Ok, merci maman. Merci. Sante kimia. Tomoni yo na ba cache-nez boye, cache-nez yango yo mo moto osalisi to gouvernement kaka moto ekabeli to bourgmestre? Ah, ni gouvernement ni bourgmestre akaboli ba cache-nez. Cache-nez oyo tolati ezaka maître taille ya lupangu na biso nde moto akaboli na lupangu mobimba. Normalement il fallait bango nde bakabola, mais ata moto moko asali yango te. Yo préféré ka bango nde bapesa yo? Oui, il fallait bakabola chaque parcelle, bakabola ba cache-nez mpona koprotéger population. Ok, pour protéger population, fallait cache-nez. Oui. Siko par rapport ya confinement oyo olobi nini? Ozo, est-ce que yo yo lati bon cache-nez olati, mais est-ce que ozo respecter confinement? Oui, to respecter confinement. Ok, siko liloba nini okoloba mpona bakonzi ya biso ya mboka par rapport ya ndenge balobi bato nyonso bazala toujours na cache-nez mpona kose protéger? Bon, eza nango bien, mais kotikala na ndako nde babi confinement eza bien, mais epesa mpasi na bafamille, souffrance ya makasi. Bato ebele babimaka chaque jour, abimi aluki mwa eloko ya kolia alie. Gouvernement ekaboli ata eloko te, mwa mbongo mwa keke mbongo ata 50 $ na chaque famille mpo basauve na yango. Siko confinement, bato batikali na bandako, mais baokemba kolia mpasi, baolala banzala. Donc bameka mpe koluka solution, to se protéger na bacache-nez, mais bato babima, baactivité ezonga mpo mutu na mutu ameka mpe kokipe famille na ye. Siko mpona kisi oyo tomonaki papa na biso, papa ya boboto Jean Saka abwakaki na quartier ya Lemba, olobi nini? Bon, nga azalaki te, namona ye na nga yango mpe te. So babwakaki so kisi nini so nini, namonaki na nga yango. Mais au moins bapesaki information ke bapesa yanga information, babwakaki kaka na couloir ya monene, bakatikati ya baavenue, akota ye na ye te. Ah, ok, wana message bapesaki mpe ozalaki te? Oui. Ok. Bonjour na bafani na nga nyonso ya Kin, ya Brazza, ya Angola, partout dans le monde. Émission na bino ya les Kinoiseries de Kin Malebo ekitaki ya les Kin Malebo e toyaki bongo na kati ya commune ya Lemba. Na kati ya commune ya Lemba, précisément na avenue Botango. Na avenue Botango toyaki bongo kolobisa ndeko na biso oyo aza na bonne volonté ya kosala ba cache-nez par rapport kaka ya ndenge toza na kati ya confinement, na ndenge toza na mwa confinement oyo na ba malade na biso ya coronavirus, pandémie ezopanza na Kinshasa mobimba. Alingaki aloba mwa liloba mwa mokie na aide oyo apesi ya bandeko na biso mpona ba cache-nez bazala toujours protégé. Bonjour papa. Bonjour, bonjour. Papa Wilson Dongala. Oui. Bon, yo mosala na présentation na po ezala mwa mieux, bato ba comprendre par rapport à misala ozosala. Bon, merci mingi opesi nga passage. Nga komona na Wilson Dongala, na couturier modéliste. Bon, naosala ba cache-nez oyo mpona peuple aza na eloko moko te, gouvernement mpe aza na eloko moko te, na ndenge na bango baza na eloko te, peuple aza na eloko te. Naosala ba cache-nez mpona aider peuple kaka. Naopesapesa moko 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 ole basomba, bapesa moko, po peuple aza na mbongo te. Oyo bazoteka bateki na ndenge na bango, mais ngai naoteka yango te, naosala mpona motu nyonso azala normal, c'est tout hein. Mpona oza sûr que gouvernement eza na mbongo te, yango yo préfère osala mpona bandeko na biso bazala protégé na confinement? Bon, naza si gouvernement aza na mbongo te. So aye na mbongo, tokomona bapays mosusu ya mipanzi mipanzi, banzingazinga bazopesa bacache-nez, bazopesa bato. Gouvernement aza na mbongo te. So gouvernement aza na mbongo, alingi kopesa bacache-nez. Lokola aza na mbongo, tomoni peuple azodéambule na bacache-nez ya désordre. Bamisusu batia sachet na zolo, bamisusu bayebi te nde baosalasala yango, sachet na zolo, batie likasa na zolo, donc poko mosusu cuir atie na zolo. Donc moyen azotreme eza te. Gouvernement aza na mbongo te. Alinga na préféré nasala oyo yanga, nasala oyo yanga, naopesa moko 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 moko. Si nakabi kutu ebele, nazopesa ebele, nalingi kutu bayeba teke naokaba. Sikoyo olingi bato bayeba te kezokaba, me biso tomoni ke Mosala malamu oyo osali yango yo toyei kointerviewe mwa moke. Sikoyo badifficulté nini oyo yo olata mboka mobimba te bacache-nez oyo osali oyo ya tisi? Sikoyo badifficulté nini yango oza nango par rapport batisi nde ozosala batisi ezomanke to quoi? Explique na mwa moke, mosusu bakotala image oyo, bakoki mpe koya koporte o mai. Bon, difficulté ezali kaka mpo kote batisi oyo nazali nango nyonso tu na stock, nazali nango na solda yango nyonso tu, etikali kaka ya mike mike. Bato bazosenga mpe katisi ko, bato bazosenga kaka, bazosenga, nazopesa kaka, nazopesa kaka. Difficulté kaka mpona batisi, c'est tout. Soki letaki na mbongo to bourgmestre na bino Ntsaka Jean, soki aye mwa mokie mbongo, alingi opesa batisi, basaleli bato, mais rien, absolument zéro. Donc nga kuna opesa motu ofele, mais bango baza na bambongo na bango, soit disant bambongo na bapoche na bango, mais bakosala mwa eloko mwa mokie te, même na quartier na ye, po apesa mwa badon ya bacache-nez, eloko te. Bonga par rapport ata bacache-nez apesi te, mais tomonaki autaki kobwaka mwa badesinfectant na baquartier po ede mwa eloko mwa maladi ya coronavirus oyo. Oyebi nini mpo nango? Bon, mpo na yango, bo eza nango vraiment, eza ma produit vraiment te. Ezalaki soki javel batie na mai ya moto, biloko mwa ndenge wana, babengo nini, baessence, soki eloko nini wana. Ezalaka yango wana, mpo eloko mosusu ezalaki yango wana te. Kisi ezalaki vraiment te, kaka ndambo wana ezalaki, bango bamonaka yango kisi, mais lemba mabe te. Suka yango quelque part akoma na mbanza Lemba, na suka akoma ye te. Lemba eza monene, campus akomaki mpe te, Lemba ya monene. Ok, merci beaucoup. Lemba eza monene. Bon, to akoencourage yo kaka na mosala osala, Nzambe akopambola, akobosana te kozongisela yo. Ouais, merci, nasepeli. Nakocontinue kopesaka badon, nakopesaka bango. Naza mpe ONG mpe te, ONG kingandi nga makambo wana eza ONG te. Nga nazopesa kaka, nazopesa motu nyonso apesi motu nyonso kaka ndenge wana. Baza ebele, baza ebele, bazozwa ebele. Sikoyo soki bandeko batali yo, bandeko ya gouvernement bangi mwa baaider yo na initiative te oyo oluki kosala mpona bacongolais, bakoki kocontacte na numero nini? Bon, soki balingi baaider nga, bon, soki balingi baaider nga, batisi mpo osalela. Soki balingi baaider nga, bango baaider nga, mais nga nasengi na nga bango te. Soki bango bakolinga, baye nango. Nasengi na nga bango te, eza te ke kinganda ye songola ye te. Soki bakolinga, baye baaider na bango nga, c'est tout, hein. Ok, merci beaucoup papa Wilson Ndongala mpona aide ya bacongolais. Bon, numéro na ngai nango simple comme bonjour. Soki bamona nga, bamoni nga. Soki bayeka na Lemba, tunga Wilson Ndonga na Lemba, bato nyonso bayebi na bango nga. Question teke numéro boye, babenga numéro te, moto nyonso na Lemba soki Wilson Ndongala, bayebi do numéro na nga wana, kombo kaka numéro na nga. Ça va, merci. Comment on a numéro na yo? Ok, merci beaucoup na bandeko na biso ya les kinoiseries de Kinshasa. Émission na bino ka yango oyo oyo bolukaka mingi, eh, cache-nez yango oyo, cache-nez yango oyo. Papa biso Wilson Ndongala ndo apesa badon na ye, apesi biso nyonso bacache-nez tolata mpo aider biso na maladi ya coronavirus. Tokobosana te bongo kopesa bambote na bapapa na biso ya Lemba, bandeko na biso ya Lemba, baya na biso ya Lemba, vieux Samba, Vero Bobo, Rodi Masombo, vieux Liparo, zéro toujours, bango bazwaka toujours zéro, vieux Mayemba. Napesi bongo mbote epai ya Gelor Mbonga, Monero Djoboke na kati ya Paris, mona Lemba ya ntongo. Nabosani te vieux na nga Cheribet ya Nzambi, Cheribet ya Nzambi. Napesi mbote bongo mpa Drigo ta Nzambi, Kalusha Lebo, Lwela Bisento, mona Lemba. Émission na bino yango oyo oyo bozelaki ya trop. Napesi mbote bongo na GB Les, GB Les, papa na nga GB Les, GB Les, napesi yo bambote ebele. Napesi Babi Wemba na Johnny Botambe. Merci, bolanda, bozalaka toujours branché na émission na bino ya les News of Congo. Ne l'oubliez pas ya ko so okomi News of Congo, okomona ebimisela yo page ere, ebimisela yo place moko bakoma s'abonner. Bosabonner toujours massivement, bobanda kozala tout le temps wana. Dès que tolance émission, émission banda kokomela bino. Merci, bye.